Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Tant toloba te no moto azobeta acoustique, Karine Mokonzi azobeta acoustique, bato baotya tembe. Karine Mokonzi azobeta acoustique, bato bazomona yango aventure. Lelo Karine Mokonzi aza nominé par place moko na ba Ferre Gola. Msanga moto lokola Ferre Gola, grand leader, chanteur ya makasi ya ndenge moke te, ye mpe aza na challenge wana. Donc Acoustique Congo Award. Donc bato bazali surpris, Karine Mokonzi a posté Magali Kongolo. Bo comprendre, balobi esprit mupe. Yango Karine Mokonzi aza nango likambo na moto te. Donc on a eu des révélations de l'année, c'est Karine Mokonzi, parce que Ferre Gola, révélation de l'année, Ferre Gola déjà bima sala ba succès ba ba yebi, révélation de l'année eza Karine Mokonzi la baronne mama Coca-Cola bo pesa ye trophée wana. Ko voter nga namoni bato ebele baobenga, bato ebele bazokoma, basala ndenge nini? En fait, ko voter eza simple. Même sur Facebook, même sur Instagram, otie ka j'aime. Donc soki kaka ofini kaka na j'aime kaka esili na photo na nga, parce que ba photo eza ebele, ba candidat na ba candidate toza vraiment ebele. Kaka na photo na nga na numéro 5. Donc numéro 5, oke na Facebook otie j'aime na photo na nga, oke na Instagram pe otie j'aime na photo na nga, kovote nyonso yango wana. Soko ba Karine Mokonzi ba incarne ba musique, ayembi po ba maintenir wana ba beti ba son ya kosakana te. Soko kotala degré makambo ndenge eza kokende, mpo na ngai Héritier Ibula nayebi ke Karine Mokonzi déjà sur 100% ya révélation de l'année. Karine Mokonzi azwi titre, azwi trophée wana. Révélation de l'année na Acoustique Congo Award, bobosana na bino te, c'est Karine Mokonzi. Po tozokende déjà kitoko par rapport ya ndenge évolution makambo ezotala ezokende. Ferre Gola aza déjà un bon chanteur. Ferre Gola ayembaka déjà kitoko ya kosakana te. Ferre Gola asalaki clip ne bien. Ferre Gola son na ye ezalaki kitokos, ezalaki kitoko. Toye sikoyo na ba oyo batikali, ba mosusu basalaki comédie musicale. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu. Notre bienvenue à votre chaîne que vous aimez beaucoup, Congo Température. Quand on a héritier Ibula na lobaki, tolongo la 2 wana et à la 3, ça dépend à l'heure à laquelle que vous m'avez capté partout dans le monde entier. Là précisément, je dis merci à maman Rosette la fleur de Gambour. Je dis merci à Champion Wadol, Champion Wadol de tout le temps, de tous les jours. Président Bruno Lobi Kambonga propre, Sandra Wangata, maman na petit bon junior. Merci, pourquoi pas, adieu la fleur, hein, garçon Swagalé, jeune Ebiko Solo, adieu la fleur, je te salue là où tu es. Merci beaucoup, na ba nyoso bazu matin, kolandanga, balobi le 24 juillet, oyo anniversaire héritier Ibula, mwana ntsuka na bango nyoso. Fils, hein, avec Hervé Bossitampène et Tolomo ya mobali, eh, voilà. Merci beaucoup à Dali Ibula, maman Mokonzi. Je dis souvent comme dans le bar, que mboke indi qui bouissa pipa na ndenga mukete, balobi ki a dit kaninga kokomate. Tant olobaki no moto azobeta acoustique, Karine Mokonzi azobeta acoustique, bato baotya tembe. Karine Mokonzi azobeta acoustique, bato bazomona yango aventure. Lelo Karine Mokonzi aza nominé par place moko na ba Ferre Gola, a nominé na ba Kabose, na ba nani. Donc ngai eloko ezokamwisa nga moto lokola Ferre Gola, grand leader, chanteur ya makasi ya ndenge moke te, ye mpe aza na challenge wana. Donc Acoustique Congo Award oyo baorganize mpona kopesa ba prix, donc oyo tobengi bongo ba trophée na ba rubrique oyo eza na kati, baza bongo na son ezala kitoko ya ba acoustique ebetamaki, et puis clip, habillement, baza bongo lisusu na révélation de l'année. Botala sikoyo eloko ngo héritier Ibula na yeli. Donc avant naloba, parce que Karine aza numéro 5, ka numéro boy 5, Ferre Gola a 6. Mais moi aujourd'hui héritier Ibula, je viens faire la promotion na ba batu nyonso, ba charge, ba na membre, ba chinois. Ah, ba na membre ba ote ko fêter anniversaire na bango yuti koleka awa. Ba maman autorité. C'est le moment. Bokende sur Facebook, sur Instagram, bovote Karine Mokonzi numéro 5, la baronne. Donc avant nazonga na plateau mpo na débattre, nabeta tshotshot na bato, bolanda baimage oyo ndenge Karine Mokonzi azosensibilize bato bavote ye na challenge oyo Acoustique Congo Award. Bazalaki wana na papa na biso Tigre. Donc play. La Chine. La Chine, vous allez bien? Vous allez bien? Allez, la Chine, vous allez bien. Vous dînez où qui est, kaka? Vous dînez où volume qui est? Bon, bah, je suis dans l'ordi, Là, je suis en train de préparer, là. En fait, pour nous voter, nous avons En fait, que voter est simple. Même sur Facebook, même sur Instagram, on check à j'aime. Donc, ce qui est on finit quand on j'aime kaka et si la photo dans la, parce que la photo est belle, la candidat, la candidate, tout ça vraiment est belle. Quand la photo dans la numéro 5. Donc numéro 5, ok, na Facebook, ok, j'aime la photo dans la, ok, na Instagram, ok, j'aime la photo dans la, que voter nyonso yango wana. Commentaire, oui, on peut commenter, on va maman kanisa, on peut commenter, oui. Mais commentaire vraiment, ils ont obligatoire, c'est ils ont vraiment obligé. J'aime quand on finit quand donc là ça en a peine quand comme blé carré. Mais Instagram peut quand c'est qu'on finit dans mon thème mon thème est comme rouge. Et copie par encore. Maman t'as gagné parce que c'est aussi si en tout cas la finale. Là déjà merci parce qu'avant de faire la vidéo, avant de bah merci, il y a un ami déjà bah t'es mêlé déjà bah voter parce que n'a commis déjà na 500 donc 500 déjà électrique. Pour ça gentil, électrique message les cas. Merci et puis bonne fête encore ma bande membre on va commencer 4 ans avant le un grand merci d'abord. Bah sinon en tout cas bon partager lien donc bah candidat na ba candidat to baza ba comprendre que la chimio t'a la meilleure acoustique. Déjà pas pris mais ils allaient bêler, vous avez la meilleure voix, révélation de l'année, meilleure, je sais pas ce qui image, meilleur son parce que donc voilà. On a déjà un ami qui est dans le trophée, on a maintenant à 4 ans parce que moi on a la révélation de l'année déjà dans tout bas quand même. Avant déjà si tout gagné déjà. Non, il y a des nous nous chinois, la chinoise pour rater. Révélation de l'année, on a une photo bas quand même. Na kanga pe tokozwa meilleure acoustique hein. Te oh, mais biso eleki ya papa ya foti. Ya biso eleki ya déplique, eleki tade de montikile, ya biso eleki ya kabose ndoki. Kabose tiko yimba ko. Eh, so asalaki acoustique. Bana basi oyo. Na ba basi ko muta yebi te bababa. Bino kana nga te. Mais so ayimbaki. Nani? Nazo ndinga. Pesa animation ko. Nani mosusu? Bokoma wana nano, hein? Nani so asalaki acoustique? Parce que je comprends rien. JDT. Yo natali te mais ozalaka grand chanteur, nayebi te soki ti lelo ekontinuaka, hein? Mais on va voir. On va voir. Nde na oloba boye nazo yede bino mpe boyeba bato nini oyo towana bango komba na cage. Donc bato nyonso basali acoustique, bango nyonso baza wana. On verra. Hans Luzolo te ya président. Mon président, t'es mon président par respect en fait. Par respect président, pour voter président ba chinois ko a wana ya biso te, biso na biso. Pour voter président Hans. Président Hans nayebi te soki aza numéro combien, mais oyo eza sur nga na numéro 5. Nga na numéro 5, Ferre Gola numéro 10, Sankara numéro 1. Sankara mpo okozwa meilleur acoustique ya buzoba, ye akoki oleka na ya buzoba. Et mon manager Valentino, totravaillaki lisusu na Mbetenge, totravaillaki na Chibas, totravaillaki na Tavin Kinkani, mon réalisateur, totravaillaki ma copine Aurélie Litoko mpe Barbie ye mpe maquillaki nga na acoustique. Donc équipe eyeki costaud, tosalaki acoustique mpe a papa basoutenir biso tigre non po ndeko bameme ngai omema na talon na bapasi na olembi laka mingi te nakozwa nzela, je crois na basoir direction Belgique. Donc ngai na bino lobi deya na Belgique, nakoma Belgique ka lelo, lelo na butu, lelo na butu nakie Belgique. Ngai na bino lobi na Belgique toa 17 heures. Franchement, avant tokoma 20 heures, hein. Possible bachinois, eh, peuple eleki biso na ebele te. E mama boye nde fo tosilikaka mpo bafana Ferre bacomprendre biso. Soki tosiliki, toyojibe ma toyebi na biso na mara te. Biso toyebi kaka soki soka bachinois tosiliki, esimba moko. Tokundaka bato tu, tokalkulaka te, totalaka te. O abimisa baalbum ye, abetaka Zénith, etali biso te. Oyo azalaka président, etali. Bovote, bovote, tokoma moko na ndeni. Papa Herve avie na nga te, mais kote moko avanda monaka te. Ah, ndeni peinture osala boye po bato nyonso baotyaka o te Ferre Gola meilleure voix, ye moto akoleka te. A meilleure voix, mais Ferre Gola a révélation de l'année te. Ferre Gola toyebi ke grand chanteur bandaka lelo, akamwisi biso na eloo te po ayembaka déjà. Nga nde sikoyo fona benda plan wana, trophée fe ya Chine, mama, trophée ya Chine, trophée fe trophée ya Chine, toganye trophée ya trophée fe ya Chine, récupérer mort. Bana basi mpe basala. Voilà, nasira bino moko boyoki ndenge Karine Mokonzi asensibilize bato bovote numéro 5. Sikoyo nga nalingi naloba boye, nga Héritier Ibula, par rapport ya ndenge évolution makambo ezotala ezokende, Ferre Gola aza déjà un bon chanteur. Ferre Gola ayembaka déjà kitoko ya kosakana te. Ferre Gola asalaki clip ne bien. Ferre Gola, son na ye ezalaki kitokos, ezalaki kitoko. Toye sikoyo na baoyo batikali, bamosusu basalaki comédie musicale. Sikoyo bakarine Mokonzi baincarne bamiziki, ayembi mpo bamentengo wana babeti baso ya kosakana te. Soki kotala degré makambo ndenge eza kokende, mpo na ngai Héritier Ibula nayebi ke Karine Mokonzi déjà sur 100% ya révélation de l'année. Karine Mokonzi azwi titre, azwi trophée wana, révélation de l'année na Acoustique Congo Award. Bobosana na bino te, c'est Karine Mokonzi, mpo tozokende déjà kitoko, makambo ezokende wow. Donc nayebi de révélation de l'année, c'est Karine Mokonzi, parce que Ferre Gola révélation de l'année te. Ferre Gola déjà bima, sala basuccès, bato bayebi ye. Révélation de l'année eza Karine Mokonzi, la baronne, mama Coca Cola. Bopesa ye trophée wana. Après, soki toye sikoyo na bason, toye na beauté ya clip, bato mosusu basali bamanzanza ya mona eloko nalobaka, bamanzanza eza na kati. Mais Karine Mokonzi, nayebi te oza face ya balion, bato mpe da babimabima lisusu. Ferre Gola aza wana, nayebi te tozobunda. Mpo na nga, oyo nga nalongoli yo révélation de l'année, nalongoli lisusu place ozwa sous trophée meilleur clip ya danger na ndenge ya moke te. Soki oyo tikali, tozobunda likambo ya champ. Eh, likambo ya chant, tala kaka bamusicien oyo baza wana. Donc nayebi te, ozobunda nde bitumba yo na Ferre Gola. Karine Mokonzi kote chant na Ferre Gola, Karine Mokonzi kote chant na Ferre Gola. E place ozobundisa biso nde yango wana. La Chine, bana membre, le défenseur mote na na polo, eh, na na polo, moni polo ya anniversaire ya année passée, mais naza nango kaka mpo na na palais. Nalinga nde nasala boye mpo na annonce message oyo, nazala vraiment na profil ya mami Karine Mokonzi, mama Coca-Cola. Voilà, en tout cas nasengi na baye nyonso balingaka Karine Mokonzi, bokende kos'abonner et plutôt bokende kovote ye, bovote ye massivement, ekozala bien mingi. Silva Makwawala, Yannick Fumuntsete, papa na boye, bovote Karine Mokonzi la baronne, Bien la fleur, bovote Karine Mokonzi la baronne. Bokopesanga baraison, nazopousse bino na makasi te, me nayebi eloko ngo Héritier na oloba. Mwana mwasi oyo ainnove eloko ezalaki, donc ainnove, aza révélation plutôt de l'année. Pourquoi bato ebele bande kosous-estime Karine Mokonzi? Me botala lelo, Karine Mokonzi numéro 5. Tokende olai te kuna na Facebook, okende Instagram, okoti, ekosala bien mingi. Nayebi te na minute oyo, tout autour ya makambo ezorenye, nakota mwa sujet moke ya Magali Kongolo. Bato bakamwe de ce 4 matin. En tout cas, Dorcas Bolokoko, merci na yo na émission bosalaki na Magali Kongolo. En tout cas, Karine Mokonzi alandaki yango, bato ebele balandaki yango, parce que moi aussi j'ai suivi ça. Kotala te na bacommentaire, bato baoloba ya la chaîne, tobomela ye moto, badéfenseur tobomela ye moto, bacharge tobomela Magali Kongolo moto. Donc bato bazali surpris, Karine Mokonzi aposte Magali Kongolo. Bocomprendre, balobi esprit mupe, yango Karine Mokonzi aza nango likambo na moto te. Donc bato soko bakomi, bato bakomi kozonga, bato bakomi comprendre Karine Mokonzi. Omoni, so toza pembeni, babi nul n'est prophète chez lui. Omoni, tellement toza pembeni, mwa barespect ezalaka vraiment te. Mais so tokomi distance, omoni, yo nanga nde tokóma distance ti omoni nde okóma, ah, oyo eloba masa nanga Papi Kade, omoni yo so okoli ozala somo. Donc tala distance ya séparation, combien de kilomètres pese Karine Mokonzi aza mazoyoka mbela aosala yango teke mpo mute Magali Kongola comprendre te nazalaka na problème na Karine Mokonzi te. Il a cité le nom de beaucoup de musiciens, ntango bakoma musicien ebele wana, mais ntango aye ozonga sikoyo, abiki no Karine Mokonzi toarne na problème te, abetaka kusi kitoko. C'est ça bafleur toluka oyo bandeko mosusu baolinga kosala te. Omoi makambo afifi si wana ekendaki, Karine Mokonzi très cool, ayebi osolola na Fifi Siwa dans les bons. Yaya, mes condoléances, tout et tout. Fo tozalaka bongo. Fifi Siwa elongo eko Magali Kongo. Donc baoyo batikali, en tout cas bohésite te na kimotema mabe na nketu, bosalela moninga na bino ata promotion, bavote ye ndenge biso Héritier Ibula tozwa charge. Karine Mokonzi numéro 5. Polo na nga nde no esili te, short na nga. Soki polo na nga na esili, bomona ma aba okoma numéro 5, Karine Mokonzi, révélation de l'année, meilleur clip. Keba mpe na ndenge système tokobotola mpe côté chant, toboteli mpe papa Hervé coupe, tobotoli ye vraiment trophée. Toyi papa Hervé ya yo te, ya tour eza ya biso mpo balaila. Keba, Marie Misamu personame prière asa mabele okosala mpe Karine parafle yango mpo ayembaki Marie Misamu na ndenge akosakana te, aimmortalisaki ye. Merci beaucoup, cher internet, c'était là votre humble serviteur Héritier Ibula, mwana nsuka na bango nyonso, champion wadol Yannick Afumu Ntseke, Dieu la fleur, mama Rosita la fleur de Gambour. Tokosala kaka ndenge ozoloba, tosala, Nzambe akosunga, inchallah. Nde bamusulman baloba tokokóma kaka, Nzambe nde ayebi. Tellement babone nyonso ya Congo Température bapesa biso chance, batalaka biso, tokokóma kaka e place oyo tozolinga tokóma. Merci beaucoup na Silva Makwawala, Alida Mavuba, Samba Wangata, mama na Petit Bon Junior, mon président Bruno Lubika Mbongo propre, Dali Ibula, mama mokonzi, René Kotila, Carl Lewis, Air France, mon vieux Okenda wapi, Valentin Matondo, papa na kimia, même moral toujours, mon vieux. Merci beaucoup Nadia la fleur, merci na Hervé Bositampena et Tolomo. Merci na musée na sima ya caméra nde nalobaka souvent tomonani soki plutôt avant mutu a contacter nga par rapport ya jour ya mbotama na nga le 24 juillet obetika plus 243 89 95 59 158 plus 243 89 95 50, eh, plus 243 89 95 59 158 wana ozwa bongo ngai Héritier Ibula nde nalobaka souvent tomonani soki Nzambe azongi nanu te. Monatie botalelanga Congo température ya mama Rosette la fleur na dambu.